Bonjour bande konanga ezanga mamuluba, j'espère que vous avez malambu skanyostu bozoami. Bonsoir na bonjour na moya na habari na wetwa na betwa na mbote na beno nyonso wana kaka, les salutations à vous hein. Na le bien. Tellement makambo peze bele na bandi nanu na topiko ya otangana lobaka. Ba soi-disant ba chrétien oyo. Onga na bengaka ba adepte ya antichrist. Basilika ko tu attaques le christianisme. Tu nous attaques, qu'est-ce que tu connais de la Bible? E binga na mitunaka. Azeya azwako ye vision. Zachariah, Daniel, Moses, Malachi, Ezekiel, mutu na mutu azumpe na ye. Elle a apparaître à l'obine makamba koloba na ye. Tina yowana kuna akuma apocalypse yepa kendeki kuna na ngomba ke kokoye evanui. Amoni nani bato ba aigle mutazana ba aigle na longa ba aigle na ba mapapu udenyo la mona kisoki ba léopard na bato baza soki pe nzoto ya mutu na ba mapapu makolo soki pa ba bronze soki pe ba fer soki pe biloko nini. Mais tozana ba minere boni na mokili. Soki muninga mona ki ba être bazali na ba bronze na ba silver. Yoko komona ba zinc te. Yoko komona ta ba coltan te. Yoko ko vision pe ya ba être bazali habillé lokola ba diamant pété. Kaka ba vision ba ninga. Moninga soka mona ki mutu ala sokola lokola leopard. Mais yo pe mona ta mutu pa za lokola zebra. Mona ba zebra, mona ba hippopotamus, nani hippo, mona ba crocodiles. Tozana ba nyame belo yo poko komona. Bo mona kabangote. Muninga kuna lobio ayoka kisoki pe amoni mutu ateleme longezo kongala lokola moi. Tozana betol boni kuna na Celeste kuna. Tozana ba Jupiter, tozana ba soki pe ba Saturne, ba Pluto. Yo poko komona pete. Esika baninga ba mona ki mutu longi lokola moi. Yo pezo po yo pe mpeve. Mona pe soki pe bilongi lokola ba Jupiter. Mona pe bilongi lokola ba Mars. Oh, maye zoko kule. Yo poko komona Océan Atlantique te. Laka Tanganyika koko mona ngo pete na ba vision na yo fleuve Congo ezambe maït ezape mai okoko yebe poko mona pempe vete o mona petre moko patele mpeli kolo apevre na ya fleuve nani Congo yepa zoko solo na ba voix pe de tonnerre o komela biso pe makamyo yo po mona ki ko mona ki elongi lokola mboloko voix ya tonnerre atelema ki likolo mai alobi écoutez mon peuple pondenga bo bolinga kati kaka koyana ba prophétie baninga bazwa banyama basili na mokili oyo ba maye sili na mokili oyo ba corps céleste sili na mokili oyo yo pe mona yo ba corps céleste zana ne belo yo poko komona na ba prophétie na ba vision po mona keza ba banja ba aventurier bato bo mona ka lelo bazokolo banabino boningi koyoka te baloba na bino boningi koyoka te yango nazo comprendre te oyebi au juste. À quoi sert bon yezo na bino bote ya kabiso? Akufa na Golgotha bolobia ayaki ko futa ransom ya ba péché na bino. Mais pona nini yo oza dépendant ya pasteur? Pona nini ba pasteur ba koma ba intermédiaire entre bino na Nzambe? Siko yezo aki okufa pona nini? Soit yezo akufaka pona bino te, yangwana bozana na système ya vous avez besoin d'un intermédiaire entre vous et Nzambe. Mais ce qui bolobi que yezo akufaka pona bino apesaka bino autorité sur le scorpion le dragon bosenga directement au papa ko pesa nde bonga lobakiti frappez vous trouverez demandez au papa il va vous donner. Mais pona ni bokende ko demandaka na papa directement te pona ni bino moko bo frappaka directement te bosaka ko daddy pasteur osomona ke donc osokende pa ya un prédateur un agent de l'antichrist. Oyo yena Nzambe baswanaka kuta avant qu'il soit né soit conçu dans le ventre de sa maman. Nzambe kuta sepela na amna ete. Yo kuna na kibulu yeke na yo ozokende ko se soumettre un pasteur assemblée ngai, un pasteur boye. Yango société ngo yo yezo asala. Po bokoma kakao ne touchez pas mon oin. Ne touchez pas mon oin. Et puis ba chrétien bo seksakanga. C'est comme les pasteurs. Tout bon pasteur qui se respecte, ça a versé mon quoi mémoriser. Malachi, ce qui peut chapitre 3. Homme trompera-t-il Dieu? Or et l'argent appartient à Dieu. Yoka bade plutôt yaba antichrist. Na quelque peu c'est un dixième. Na quelque peu c'est offrande nangai.
nayebi te chrétien nga mwana kezaka kopia bato tu bazaka stable te na mituna bango nde bazaka chrétien po mutu aza normal po soki yesu nde bino bolandaka ye yesu alobaka senga na tata na yo il va te donner ye moko apesaki bino autorisation to soko ozaka na nkema intermédiaire alors bondela ye mutu akende okufela kuna na golgota ke yesu ayiki kokufa na golgota ngai zairo azokufaki kuna na golgota na isalela mpo na ngai sengela ngai tata na yo naza na besoin abc soko oza na posa intermédiaire kende ata na nzela wana ule okende kolukaka baprédateur assassin na avec mon discours que j'ai fait ezongisi biso na likama oyo lisusu ekweli lisusu soit disant chrétien mbalo na Florida kaka ndenge pe boyoki o pasteur o ghanéen mutu ya bampeve alata bilamba mauve mabe alata bilamba or mabe. Je parle de or ya couleur ye kutsoka zakana makasi na banza ngaka koma lokola Salomon alata bilamba soki pe ya pembe o kaka ye otali kaka mobali otali ye mutu ozomona ke ozana besoin ata kolie Satan te. Tu es en face du Satan lui-même. Aza mogugu. Abimisi Kabila Bogar. Pasteur wana. Ce qui peut Sylvestre. Naba komona bangwa bagana yenkuna. Mulumane bake ko bomela biso sœur africaine. Moi c'est kitoko. Naba donné nyonso nzambe na lola apesa la femme noire, femme africaine. Oh toi ma mère, je pense à toi. Boyebita nzamba lalisaka Adam na devient moi mukie. Alalisaka ya po buto ezaka na 12 heures du temps, ce qui peut 10 heures du temps molili. Il fallait ki yuma wana alala. Nzamba zoka tana ye, azoko façonner Eva. Abongisi atali inspiration ba guitare ezalaka mushindu kai. Asali. Nyonso ndebo ya salaka la femme noire, la femme africaine, la mère de l'humanité, celle qui donne la vie, la plus belle femme du monde entier, la reine, la femme noire, la belle femme, moi si Ansomi, moi si Alokumu, oh, moi si Nzambe yemo kwa salaka na maboko na ye. Koza la femme noire, yo kabiso kunate, yo kabiso la femme noire te, to vimbata mutu, e yo wa, to alokola barasi mususu wana te, oyo ba papa na bango eza le fils de Dieu ba salaka rebellion na lola, ba kimi, ba ke kobota kuna na Moyen-Orient na Europe, la femme noire en Afrique, nzambe moko salaka ye, e yo wa maweja, alalisi yuma wana, lala pongi. Il fallait que bala lisa il fallait que kalalati et puis nzamba ta en tout cas et puis na benga tata na yuma pona nini et bazaka yuma n'importe quelle manière otalaka yuma du monde entier et puis que nzamba pese dominion sur toute chose yankewana akoma kinende a se contempler ka sola kanena ba lion ba leopard chaque fois nzamba soka boa kiliso bi mais au juste oyo muntu anyi kanyama ti ba conseiller na ye ba council bazako tour na nzambe babi nzambe soko tiki yuma wana po alir to mona multiplier vous wana yozo luka e ko sala mate donc denga zana zane buna bulu te donc yuma te ye poani ce n'est pas bon que ce voyou là pour cette recelle je vais lui créer une être semblable à lui conseiller na ye balalisi yuma wana pongi puisque même quand il était vivant nani conscience kini kaka mtaba pongi alors balalisi pe kaka pongi po mesana pe kaka na ba pongi yo mutu nzamba sa souffler le souffle de la vie en toi o comme être vivant moza kaka mutu kaka ba pongi kaka alors nzamba lalisi koza ba faiblesse mse pesa ka penzambe kanda alalisi yuma wana bi lala turutueba kanyama asali la reine celle qui donne la vie, la plus forte femme du monde, la femme la plus intelligente, la femme qui ne peut pas être comparée aux autres femmes de la terre. Hey, yoka mama africaine. Kasi bongo lo fundo tozalaka nango ezaka nini? Poto yebike nzambe moko asalaka biso na maboko na ye. Ay, kele. Aucun ange bautaka ce que peut le fils de Dieu ne peut réclamer au aza patriarche à maman africaine.
chipio akende ko réclamer ba chinois akende ko réclamer nani ba grec akende ko réclamer ba faux juif kuna akende ko réclamer ba tutsi tobimisi pe Rwanda zakasu na Afrique tobimisi pe yango longa na Afrique akende ko réclamer kuna katite etu la femme noire bantou hey mvijamu kulie moko asalaki biso na maboko na ye eyo nakumisi bino bo sepelati juka noenda majunda et comportez-vous aussi ainsi comme les reines que vous êtes na kumisi bino awa munoko ga ko kakola ngai lobi to ko kabino susu na buzobologie lokola ba misusu wana o ba moni eloko malamu ya kosalezaka kozoka ba caméra ko kendaka nango na ba jeep aller se faire déboucher par les pasteurs pour monde entier ba mona butaka na ya ye na ya pasteur basio bokisaka couronne nzamba pesa biso soni et puis ce côté malamu comme on a descendante ya ba fille des fils des hommes de Dieu kuna dans le ciel oui po ba komaka kaboy awuti ce qui peut na descendance na lignée ba fils de Dieu aya okota la biso na Afrique ah, la femme noire, la femme africaine, mamoueto Africa, Africa mama, yo. Ngana kokumisa kaka la femme africaine, yo. Boy, miso bazo ko fingisa biso munampala lokolo na tiaki mokongo ache. En tout cas, yango baloba éduquer une femme, c'est d'éduquer une société. Botia ba éducation ko ba ko tuba yaya. Yo mwana mwasi oyo kendaka ko te faire délivrer dans des voitures na oki kuna étude comme gratuit zonga eza gratuit kende oye kolata mo eloko ata moko to mibale quelle honte yo batiaka kaka wakanda dola mki pe na tongo sel bitokolojo ke bakende kotia. Et puis, aux autres, c'est batiaki. Wapi fierté femme noire. Ezate. To bando cheke ba aden na bino. Bozala kaka boy. Ce n'est pas parce que ton nom est ce qui peut nani na kotanga kombo to ko kanza ke bazo kumisa yo ko fixa la femme africaine. Yo moni femme africaine azana buzo bandengo wana. Femme africaine aza mwasi ansomi. C'est la maman africaine qui éduque même au monde to banyangala kato yo bazo sakana biso lelo yo. C'est la maman africaine qui les a éduqués. Nalingaka phrase moko na nzembo papa emba na biso qu'il se repose en paix wemba Dieu. Ayemba lobi maman, il fallait qu'il ba pesa yo honneur ko leka kuta ba professeur. Bati ata ministre éducation, ndele mutu mabe azalaka te, nde criminel azalaka na ba boloko te. Phrase wane touchaka nga makasi. Maman pesaka conseil ata pesela yango na Kikongo, ata zo pesela yango na Chiluba, ata zo pesela yango na Swahili. Une chose est vraie, etikalaka na mutema ya mutu tout le reste de ta vie. Oyanga mama akufaki na otaki kokisa 16 ans. Tango quand même na bako babela mwana muntu wa fila teleje ezaki ba nani ba proverbe que ma mère me disait. Siko talanga naza na 41 ans nazo kende 42 ans. Maintenant se rappeler nango kaka. Qui peut remplacer maloba ya mama na yo? Nani ako remplacer loboko ya mama? Mama no alambela ofufu na bitekuteku. Na zakso na piqué crise à asthme. Tant na ngana binga ponga asthme nge bandolanda na ba grippe na ba kosu siko komona gue kiminga na munoko. Tangu na komu kozwa mwa makasi koka omona ba caprice pe pinga pe de nature na pe très capricieuse. Tienyo soana na asthme osangisi donc vous pouvez déjà comprendre que nazalaki ba malade oyo balatina te wana. Mais c'est là où j'avais compris maman azakaka maman. Une autre fois, j'ai vomi comme ça. Wani mamu. Akaluke sui. Apangusi yango sans même elongi ankele. To. Oko katuni mwa bana wani. Ujuja chinga nyilelu. Oka nana pisa koliate. Nazana gute. Mama wani fuja no. Wa ubwanyu heta ele makanda kumbiji. Si uji ufuma kujisama. Il faut kuja. Oko muna kaka nako sala baka priswana. Ayoyo. C'est là où j'avais compris. Mamweba azaka kama mana yo. Bon, nanga kanise mingi te salanga pasi na mutema. Elle nous a quitté, elle venait d'avoir 36 ans. Mais je sais qu'elle est toujours là avec moi. Mais oui. Yangonga na lobi ke na nyonso wana
nani na mokili akoko remplacer sans ya sécurité mama no apesaka yo mutu te. Il faut biso pe to bandozala na conscience bandeko na nga basi que nous sommes des reines, que c'est nous qui donnons la vie. Et puis yo kendaka na bamituka bakende ko délivrer yo tika kanga pena ni makolo yango ti yo kendaka na mutu muso aza na ba démon soki pa marke nini nzambe asalaka biso basi to yambaka ozaka okomikai yo komikai bateka kona magazo komikai yo biteka mukolo musoko kendaka na formula bakai kuna okako kota en présence na mutu aza na ba jean na ya marke na marke bako banda kolobelo ki ching ozo fandi boyeboy ki mungongo zo baki chocho na ba pasteur bazanga nga ko solo ba délivrance okendo ko kolokota ba esprit na no kutu bible e komango te yo ke kolokota ngo pona nini mwasi mobimba kaka ko bikendele cultive le cerveau kangana no makolo ye bai na lobi bino batu bokenda hote ko sambela na mkolo ya dimanche voyou wana na Florida ye puisque yesko akomi voyou. Moi si notre sœur africaine a boyi nègre wana pour nègre bizalil ma be ko beaucoup ta moi si ma kofi pasteur hein. Donc ce qui dimanche asimbi micro ake ko ganga yes Jesus hallelujah and if for that he'll make way no way amen hey gada yoka batukuna amen batelemi bazoko bete maboko encore ba chrétien bazaka lokwa batu ake concert hein au moins na concert tuzaka na ba sentiment kaka les chrétiens sont comme ça yebisa bangoka makamo malama waka amen hallelujah misu baba ndiko tuntuka hein bazum peve abuzoba na bata maboma bokanisi ko azoko tuntuka zum peve nzoka ndeli boma ndezo sala na minute na zo sala crise liboma bino bokanisi za mpeve lundi à samedi mulu maneba a planifié kandenga okende ko déposer ba balle na kati ya cerveau mwasi na ye mwasi aboye divorce mukolo mwasi akena ndeko na mobali bakende récupérer sebe mikandani na ndako negra zalaki wana attaquer sœur na biso ndeko mobali le bito yo ko attaquer sœur na ngai dans ma présence te a récupérer les vauriens yo moko mobali abetaka mwasi ndo mama zaka pe makasa ko tele maliboso mningane mobali te. Alors frère asali ndenge frère asalaka a déposer moi moko moi mibale akangika chepai a déposer mususu donc azoko déposer kaka yo ka sœur comme toute bonne mwasi na yebite tika yo ko bomaye tika yo ko boma mobali na ngai. Donc yazoka mawa ndenge frère na yazoko déposer na elonga mobali na mwa tubambuma moto poisongi sena nzela yazokele mawa boyebi keke et puis le nègre tellement ka lobi na ko bomma ka sœur na yo il a fait une menace comme ça direct. La sœur oulé azo makambu sérieux quelques jours passés keka kana msala nenga kendaka boye le vaurien le pasteur te bite verset biblique ni pasteur atangaki na munduki ayepe na simane po mona kaka lachite a déposé 4 balles na colonne vertébrale tangu mwana bato kwei aya telemi li colonne a déposé 3 mususu na crâne apanzi ye bongo kaka wana sur place et puis apakata kimbangu akimi un pasteur Bokota soki botiata na YouTube soki pe US pastor na Florida shot his wife. Boko mona lisolo ngo ezana no mubesu kuna na internet. Mawa. Voici et puis abanembenga prophète. Po bango to bakomaka bata ba titre. So kaza bishop ta za archbishop. So kaza wana ta za évêque, aza apostole, pasteur, évangéliste. Basaka ka bata ba titre. Titre a yezo zalaka nini? L'enseignant, gourou, rabbi. C'était ça le titre de Jésus. Parce qu'il enseignait. Bon, il y a le lot, yotomona kaka titre na ba titre. Votre prophète chrétien, oyate ya kabino prospérité, a outi ko déposer 4 balles na colonne vertébrale, il y a une sœur africaine, 3 na crâne, a panzi bongo. A panzi. Ce qu'on a de la part aussi de la sœur. Comment yo mutoko ki ko kendeno ko s'engager na lisolo o ezali futur assassinat na yo moko. Wapi discernement. Po ozotala kalonga mwana mbali wana
ozomona kaka oui Satan bota mwana ne yeyo soko tel que le mwana mbala malamu oui Satan botaka à part Ken azalaka na ba frère yeyo bino batu bolukaka ba frère ya batu po bolobako Yesu yaya na bino sikoyo leki ya Ken nani pasteur nazaka leki ya Ken na mawa mwasi kitoko yewana bankusu ya Florida bakosala feti kalate pona banza nani bakundi ete pona nini kolanda soit disant homme de Dieu. Les jours que l'homme de Dieu a osali ba menace ataka que son frère Akeyad a redressé homme de Dieu kakaye leave him alone you're gonna kill him siko lelo yoza wapi nakati ya frigo na morgue na Florida pasteur yana fandine na boloko yoka ba chrétien mususu to sambelezalaki molimo muta promettre ka koboma yo et puis quelques jours après ya bomi yo. Et c'est cet homme-là qui vous a prêché pendant toutes ces années. Voici les chrétiens, leur pasteur. Bangowana. Tolobate. Tangu na kritika kanazalaka na tina. Pande konanga. Na ebike ndambu biba comprena kangai. Et que le bon Dieu vous bénisse. Parce que tout matpeto kita. Manque pas à compréhension. Ba misusuana ne me surprend pas aussi non plus. C'est aussi biblique. Beaucoup sont appelés. Peu sont choisis. Choisir veut dire tu as rejeté une option et opponé option mususu. That's what that means. Ngana aka commencer mato ya batute Oh nzamba sali bisonyo sa hell no. Bana na diabulu bazana mukilo yo. Nzamba hapa sala kibango. Tango ba fils de Dieu bakende ko bota na bato. Ezaki volonté nzamba sala kibatwana. Bazana barasi na ba jeyamba na mukilo yo bazana no bauti na makamba mabe et puis ba boti na mukilo yo tazab singos bananza quel banana zambe bongo yenzamba mona ya ngota tang ba fils na balongo ki na lola ba yako bala bana bato si fala ki alimbisa zongi sa bango les enfants prodiges mawa mais voici na lobi likambu mususu na zongi sa skoyo na makambu ya politique ya Congo Hey, Bol Bojike Mamwanda Mukole. Namona ki votre incirconcis national accueilli Nakatia Sénat. Ebe batumsu na mukilo ba colérique, batumsu penza baza kole. Pona nini kosala kengai mamulu bana finga kaparansi ya bato. Mwana oyo, enfant adopté ya Laurent. Mais yo tato na monyo okana kabiso okana kabiso ozana jikamakako du monde entier tato kabila na ibi kututena banda wapi na yo na ye baka kututena banda susu wapi tawani na banda wapi na yo mwana oyo kabila zalaka pata mutuko na ibi koza subhumain mais na lebite koza animal oza subhumain donc moi qui humain zali bien que zali sub Sali la taki humain wana ko papa Sena wana yokotaka Monampala lokola le plus laid des gorilles qui existent Monampala lokola hippopotame Monampala lokola crocodile musuma vendor Ayepe wana koti na Sena ya koko na yo Tumvitwe bakabila Nezo bakututena lo bana onini Kana kandumba Fils de pute que tu es toi kabila Mona kantu chana na kamona mona kantu chana na kabile kantu chana na ka vaut rien kantu ka fama beji akote le biso na mboka na tuboasa na kati ya makasa na yewana asili biso petrol nyoso kabinda pona koboma le tuboasa la zakana makolo na ye yo pavu we okokana kana kati chisuku kuna orevaka Sena Zaire tu fina yo oyepe na building wazabanga tiela kande tatano ba climatiser te o yoko yako dondo okoti pe wana Sena tufia koko na yo ozolanda kuna na Dar es Salaam bozaka na Sena te na Kigali Sena zalaka te kanyama moko boy yo omesaniko na moni penzo kelenge ya Zaire donc na muto na yo mimoni koza congolais ko oyepe sénateur ya fiantokon
les États-Unis avaient repris sa constitution, je pense que 3 fois, maybe. Je pense qu'il faut qu'on revoie la constitution. Surtout, on n'a pas point un modèle Wana. Point un bozo, il reste nani, sénateur à vie. Ayebe balati, c'est le sénateur. Eh, modèle Mbokana Tokita. Tokita na niveau moko. Mais boy, puisque le réseau s'en a kanda. Boy, bel roninga skuna siliki na siliki na siliki. Chilombo. Hey! Hey, Chilombo. Balou baba kwa balisu so na zo attaquer mon frère. Hey, Chilombo. Ozo mona. Hey! Oh, lukanga na makambu. Ozo lukakanda na nga Chilombo. Hey, Chilombo. Hey! Yango yo Chilombo. Tata na yo mutu ya bande kolobo akokanga bazongisa na Rwanda. C'était qui? Hein? Ngai nazo comprendre c'est nini yo. Na batar wana ya kabila bozo sale la biso te Chilombo. Chilombo, le bela biso vérité. Yo, Chilombo na moni yo il faut tout télémelo sikolo ba vérité. Qu'est-ce qui se passe au juste? 10 millions bande kono bakufa. Ozo ko ko bango te? Papa no se bembene fanda ki kuna na frigo pendant 2 ans. Moi na boya ki tel bemba papa no ezonga. Boyete, je ne comprends rien. Qu'est-ce qui se passe au juste Chilombo? Vraiment, Chilombo. Yango na Belgique kuna zakanda na basomnifero ezalaka na mulimu nini ezakuna na Belgique. Chilombo, oko koti sa boule. Ya un vrai Zaïroite vraiment? Hein? Oh! Ba accident sala makate na mokili oyo. Banguna na biso pe bakufa. Si ye pasala ba accident avion. Soki pe katumba mwake akufaka ndenge nini? Oh avion. Ba avion boni na Kongwane kweya kaka un seul individu mutakufi na soi-disant accident crash avion. Politicien. Lisolo ya Biarimana. Oyebi yango te? Oh, yango nazo comprendre te. Ceux qui osent avec évangéliste, ya église nini yo? Oh, Chilombo. Nazo comprendre te? Ba accident esili na Congo. Ba accident esili. Bato bilongi mususu ya mabe. Nazo comprendre te? Hein? Oh, amataka na avion po kende Dubai, non? Nazo comprendre te? Ba crash esila? Eh? Chilombo, sila na mwana mer na yo wana. Chilombo, oyebi yo, na mono oza na mulimu mabe. Olinga abiso te? Ubio tekyo yo mulimu na place moko. Yango mwa olobeza te tozo comprendre yo te. Chilombo, kaka muto aza responsable d'avoir rabaissé ce pays-là, d'avoir encore affoncé, détruit ce pays-là. Kaka muto na bande ya ba voyou wana banturaka ye. Oh, lelo batondi wana na parlement. Nandenge bazo ko sala ki parade na bango soki pe les mise. Se pe ba ko l'exhibition biloko na bango ba sénateur na tolo, je ne comprends pas. Ofandi ozotala. Oyebi phénomène, je ne comprends rien. Yo lobaka batu basali mabe na Congo bako zala traduire en justice en Congo. Donc yo et toi de droit na yo na makamno bandaki ndako viser ba miyibi ya bambongo. Mais ce que za bongo ça tombe bien. Po ye nyangala kato pendant ce qui peut 18 ans na kibokonzi aza multimilliardaire. Nga na monike ye pe fo bokende ko tia pe na procès public. Hein? Ye pa kende na makala kuna et pas cousin na kamere. Donc likambio kolobelela ba infraction commis contre le Congo au fandinier. Ndenge tozo mona makambo mwana mobelo Chilombo, je ne comprends rien. Tata na yo a traité cet enfant pour un Rwandais. Tata na yo a rappelé comme ça que c'était un Rwandais. Alinga ki kutu muto yote. Azola bakutu bokangela ngai ye. Il faut tozonga se na Rwanda. Yo Chilombo kangami na muto akomi Congolais. Depuis quand? Bande konanga pina batu bole kangana maere. Veuillez expliquer à votre maman Moulouba, je ne comprends plus rien. Nazo kamo espoir mukie ke pouvoir ezongi na maboko na biso. Meza bongote? Chilombo, yo zo sakana na nyoka. Do yo ndongo fanjo no sala likelemba na satana. Boete, okoyebela. Mwana mobali wana kaka ndenga zoko ya na batu bazoko antu. Chilombo koko lembisa ta ceinture ya kabila te vraiment. Omwana mutrokola mabulundi, so yibe mabulundi mama wana ya giraffe wana. Sila na tana mwasi wana. Kata makolo ya kabila ba Alexis Ntambo na bino bazawana. Il y a beaucoup de kabila na kati parlement. Est-ce qu'on peut banda ko éliminer ceinture ya kabila te? O affaiblir ye Chilombo. Tata na ya zalaka camarade ya Mobutu. Okoko tsate esprit ya wazabanga te. On ne blague pas avec ton futur assassin.
On ne blague pas avec ton ennemi. Muto alinga papa na ote. Yo mwana kolinga pe yote. Chilombo nini kwa takutu babaka zero za kama elete. Likambo nini chilombo. Pona mboka neza na chance te ya ba politicien. Nese ki bino no bandeko nanga. Mboka neza na chance ba politicien te. Bino bata ba prière. Mboka nena nuko sala prière kuna na l'embouchure du fleuve Congo. Stanley na Diego Kao baloka kamboka partir ya embouchure du fleuve Congo. Puisque molimo ya buzo beza répandu sur le pays, ngai nazo comprendre angote. Et comme beyond explication, ezoko defy logic. Les 8 millions Congolais, 10 millions, les solo fandi sui. Ma solo ba fausse commune et fandi sui. Chilom. Kale. Yo le peuple ba votaka yoti. Et puis vote ango nazo comprendre, yeah. Comment yo peuple va voter yo pour comme président, le même peuple là bazongi si bato AFDEL majorité kuna ce qui peut FCC majorité na parlement. Je ne comprends rien. Soit c'est le peuple là qui aime sa souffrance ou bien résultat on est faut revoir ango. Et en tout cas tu l'as non. Bande konanga. Botele manan bolu ka boy ba vérité likambo. Boy ka boy ba likambo vérité likambo. Prenons-nous en charge maintenant. Te mise en charge. Batona mi bale baza batentin. Bazo nefsa kabino depuis kala. UDPS na afdela bazali ba ennemi te. Nefsa kabino no bobandi komona yango. Bobandi komona bino dofingaka. Na lobaki na bino ke UDPS na afdel était créé par les mêmes gens oyo ba salaka UDPS wana na Tshisekedi. Bazalaka ba opposante. I told you guys this many times. Me bolingi ko comprendre te. PPRD aza mwana ya AFDEL. FCC mwana ya AFDEL. Maintenant ceux qui AFDEL ezaka ka une autre forme. Ya UDPS wapi opposition bande konangai. Toza mushindo pona nini. Si bango wana effectivement quand tu lui appelle son frère il vous dit vrai. Bazali frère na ideology. Oui. Bazali frère na ki maçonnerie na bango, na ki kabala na bango, na ki bundoki na bango, na idéologie, bato batiaka bango na pouvoir, baza batu moko Kabila et Tshisekedi eza batu moko. Ba kwetu baya, bozo comprendre te pourquoi. UDPS eza ennemi à fidélité. Et ceux qui UDPS eza ennemi à fidélité, UDPS eza ennemi à FCCT. Ngande naza mukwa sumba. Est-ce que le bike soki nakutani tol banden na mukwa sumba mususu nga naza kota mukwa kamba sope mwana kenga o aza kote mususu donc toza suba kwa sumba te non on est toujours le même sauf que na ba détail nde sika boko mko sentir o mukwa kamba mwana kenga toko mko changer mais nous restons le bakwa sumba vous ça Olandio comme on a baza baluba donc to changer le côté exactement ceux qui mukwa kalonja baza mukwa kalonja nga naza mukwa sumba qu'on est différent non nous restons baluba. AFDEL na UDPS baza ba ennemi te baza batu moko. FCC na UDPS baza ba ennemi te baza batu moko. Mboka neza na opposition te. Eza na opposition te. Eza bango na bango ba changer kaka nde elongi ya président. Mais c'est le même système mis en place. Oyo ningana te. C'est à vous le peuple congolais botel ma bon ningisa système oyo. Yango changement ngozo na monde ko ya na Congo pété. Kako tozo bonga antichrist Armageddon ce peuple konini. Armageddon talinga izairwaze te. Nulle part dans la Bible baki Armageddon ko sala na Congo. Masolo ne tala kanga ite. Dragon na Michael ba okende ko bunda kuna na Moyen-Orient. Ngana okipe maka Moyen-Orient na otala maka ya Zaire. Ndenge ni changement ngozo ya pona batum susu pona biso changement ya kate. Ngai pele na zo ko bondela nasa la sous prière mususu. Yesu Masia. To solo la bien Yesu. To solo la no pensa bien Yesu. To solo la bien. Yesu. Yo lo baki koyela ki te brebis garé. Ce qui biso tozalaka bana ya tata na yo te nzambe. Olinga ko yepa na biso n'est-ce pas? Mais yo kende ki kune pa ba enfant prodige na yo ba brebis garé kuna na Moyen-Orient. Bwete oke kuna Yesu wani. Na ba fimbo yo kende ko zo kuna na Golgotha. Est-ce que koko ya Zairwa nini abetaka yo kuna?
makila nazaka na maboko na biso te tobeta yo te Yesu yo kenda kozo kotambola na Nazareth na Bethlehem na Galilée osala ba miracle kuna Yesu wan tosolola nano nome ville nini na kati ya Zaire sika yo bande kotambola ozo kosala ba miracle Yesu. Donc ndenge yo na Archangel Michael boza mutu moko bokobunda na dragon et lieu de rendez-vous ezaka kuna na Moyen-Orient ya biso nini na kati Yesu biso na masolo ya Armageddon oyo zo bongama po kendo kobunda na dragon ya biso bazero nini na kati yoka biso mawa ko Yesu yoka biso mawa okendaki no kuna ozosala ba miracle no en détail aux yeux aveugles mpese misu aux yeux ceux qui peuvent diabolo au délivrer et tout c'est bien bon pour eux bongo biso na Congo Yesu tosali yo nini Yesu ba ko imposer biso yo na Congo or yo yelaka biso te batamitema mabe ba imposer biso to kipe makambo na yo or yo kipaka biso te Yesu ozomona makambo yango yango wana ngai na bondeli bo Yesu pardon yo kabiso mawa Yesu na ye mundela ngwa betela kabiso lisolo na Yesu aza champion bitumba se mona kama sala kuna na Moyen-Orient ko bunda kamikolo nyonso jour et nuit histoire bitumba na bitumba batu wana bakomela biso masolo no Yesu metala biso ba meme Yesu tozo kufaka boloko ba meme or biso to beta yote ata fimbu moko biso kutu d'ailleurs ndeko na biso égyptien aisali saka yo comme mekuluzu kuna tangu basoke ndeko memoko na Golgotha kanisa ta bisoko ke tangu ba fia koleke ba fimbu ozoko kasuko me makrua no wana te ya bato Moyen-Orient po yo memaki krua na biso te ezalaki ya bato Moyen-Orient mais biso bato moindo na mawa commerçant moko ba utaka Egypte andimaka memela o ekuluzu wana pezo mwa mukie ata pona acte wana mais okoko sengela biso miséricordia te na mona ki ozo ko reconnaître moi si aki ko peso maya komela na Biblia kuna mais siko ndeko na biso pe mutu moindo oyo amemela kayo koluzo tangu bazoke tangu donc oso lembaki po mututu oyo liaki na Golgotha mututu wana atanga seke ba fegelenga ka fimbu moko na ngiki na randre na ngiki zana ba eli lama bisabata byani kaka na mutu donc shikota liboso mbala moko eli lama bisabata byani to sila ni kaka wana nandimike olia chango penza mais malgré cela africain ye asungaki yo biso ba africain Yesu chaque fois que ton peuple a eu le problème au secours kaka biso ko bandana koko na yo Abraham o famine na Kenya obe na Egypte kobanda Joseph na ye Jacob na yo moko Yesu si Heroda bandoluka mutu na yo kuna na Bethlehem okimaka wapi mbangu kaka pa na biso na Egypte Yesu kanisa la biso ko mwana na ya Santa Maria kanisa biso Yesu kanisa biso kanisa to saluer le côté Yesu to saluer le côté ndenge nini bato bafia kola yo bango ba progressaka biso kutu mutu chaque fois bandeko na yo bazalaka na famine babaluki mbango pa na biso metala biso Yesu tala biso ndenge ba réduire biso et le côté passe na passe lamentation de lamentation or esika nzamba loba qu'il va élever l'Afrique Égypte na Éthiopie ezalaki nde na Azeya na lamentation ta Jérémie te mais pour nini expérience ya lamentation de Jérémie nde masolo na biso Yesu en tout cas na plaider au penza ndenge ba Nicodemus na baninga ba ko plaider nga pe na yepe ko kotsanga yepe plaide mana yepe ko plaider revoir les sous objectif na o Yesu biso angani papa yo muto sauter continent d'Afrique oyaki kaka po Herode ndaluka mutu na yo dès que là-bas c'est en sécurité c'est zonga ki kuna comme ça bato kuna bakenda ko fia ko lofi mba beto kuna na Golgotha malgré cela to edaka yo même na passion na yo miséricordia wana ko kitela biso te Yesu pona nini biso tozaka ba lamentation na ba lamentation
ata ntango yo ozalaka bantu no bazalaka na oppression ya empire romain me bakufa lokola biso te. En tout cas olobaki yo celui qui t'a vu a vu le père, bien que natutaka yango mais lokola olobaki yango nga nasambeli Yesu. En tout cas tala nanu makambo na biso, tala nanu makambo na biso. Kotisaka ndo kotisaka kuna na synagogue tango bato bando teka biloko na kati ya église omoni ngo fiakolaka bango. Yesu ozomona parlement na biso te, ozomona bapoliticien na biso te. Yesu omonaka Rwanda te, plaide ka na biso ko, plaide ka na biso yokakanda mpona banguna ya peuple congolais airwa. Merci na bondeli yo. Ok bandeko nanga na bondeli po na bino epa Yesu. Ngai pe na présenter anga argument po oyo makambo to po ngai nazotala kaka na ebite. Rien ne marche. Bakomisi biso nazali ba jouer to comme lokola jouer siko ya Rwanda, soki oyo aye oyo azongi, oyo aye oyo azongi. Yango na ngai pe na kei siko na zongi epa ya Yesu balobaki ke yenda pesaka biso victoire na kimia. Atala likambo na biso apesa biso victoire yango na kimia na mboka na biso ndenge nzamba alingaki. Okay bandeko na ngai, as always, Mamuluba loves you all so very, very much. You take care. Okay, bye-bye.